Manaka na biso, toyeba yango. Manaka na biso, toyeba yango. Manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Mbote bandeko balandi ya emission Mokolo mwa lelo. Mingi ya komona bino ntango nyonso bozalaka ya mingi mpo na kolandaka emission na biso Mokolo mwa lelo. Emission iyekelama na ntina ya kolimbolaka manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain, pamba te manaka ezali bongo lisanga ya bangonga, mikolo, babopemi, basanza mpe bongo mibu na kati bongo ya mokili. Pamba te soki lelo tozali bongo kolobela manaka, ezali lolenge mabele azali bongo kosala ba mouvement na ye na lolenge ya ndulumuka to mpe na lolenge ya kindumuka. Yango nde ezali kosunga biso mpo ete tomona bongo mokolo to mpe tolobela bongo ba saison na kati bongo ya mokili. Ntango nyonso ekomonaka bino ndeko Mwanda Bwanga, boyeba ete toyaka kaka na ntina ya kopesa manaka ya mokolo mpe kolimbola manaka na biso bayindo lolenge kani mango mazali bongo kotambola. Mpe tolobelaka bongo ba evenement du jour, mpe totombelaka ba mbotama elamu, mpe totalaka bongo video du jour oyo balengelaka biso na mokolo mwa lelo. Bandeko balandi, tozwa bikomeli elongo na lokasa mpo na kokoma mpe kosimba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete lelo manaka na biso bayindo tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 14 na bopemi na biso ya minei na sanza mvuluzi na eleko ya kianzu na mobu 137. Lokola tobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya, toyeba ete kolandela bongo manaka ya bapaya, lelo tozali bongo mercredi le 18 mars 2026. Tobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya ezalaka nango kaka mpo na bososoli ya malonga ekoka bongo kozala. Kasi ya ntina ezalaka kozwa manaka na biso evanda na kati ya babongo na biso, yango nde ezali bongo ntina. Pamba te soki tokolobelaka bongo manaka mpe ya bapaya, ezali mpo tozali nanu kokambama epai na bango. Lokola tozali kozongela manso ya biso, tozali kozongela kiboyindo na biso, nde esengi na biso tozala mingi na maitrise ya manaka na biso, lolenge ezali bongo kotambola ke manaka ya bapaya. Kasi toyeba ete lolenge kani manaka na biso yango ezalaka mpe lolenge kani etambolaka na bopemi moko to semaine moko, tozalaka bongo na mikolo minei: mokolo mwa konzo, mokolo mwa nkenge, mokolo mwa nsona mpe mokolo mwa nkandu. Na kati ya sanza moko tozalaka na mikolo 26 mpe babopemi sambo. Na kati ya mobu mobimba tozalaka na mikolo 364, tozalaka na babopemi 91, tozalaka na basanza 13 mpe tozalaka na bileko mitano. Kasi toyeba ete tosilaki bongo kokota na eleko na biso ya kianzu, oyo ezali bongo eleko ya mibale na kati ya manaka na biso bayindo, to mpe kolandela bongo na mobu moye tosili bongo kozala eleko ya yambo, oyo ezalaka bongo eleko ya mvula ntete, oyo esalaka bongo basanza minei. Eleko ya mibale, eleko ya kianzu, oyo esalaka bongo basanza misato, ekosila na sanza moye tosili bongo kozala na yango. Tokoba kozala toujours branché na Vam Television mpo toyeba lolenge kani manaka na biso ezali bongo kotambola. Na nsima ya eleko oyo to mpe saison oyo, tokokota na eleko nini? Mpe na kati ya manaka na biso bayindo, kolandela bongo basanza lolenge yango ezaleli 13, ezali na basanza mosusu epesamaki bongo bakombo. Lokola bongo sanza ya yambo epesamaki bongo na kombo ya sanza lukulu, sanza ya minei epesamaki bongo kombo ya sanza kimpanza, Sanza moye tosili bongo kozala na yango sanza Mvuluzi to pe sanza ya sambo, pe bongo sanza ya mwambe epesamaki bongo kombo ya Walongo Fumu Kimbangu, pe sanza 11 epesamaki bongo na kombo ya Kipavita. Tango tozo koma ba manaka na biso, tozo sala ba rapport na biso, toyeba ete na ba sanza oyo epesami ba kombo, tokoma lisusu te sanza to pe tokomi moko, kasi tokoma bongo lukulu, lokola sanza moye tosili bongo kozala na yango. Tokokoma lisusu te na esika ya sanza, tokoma sambo, kasi tokokoma mvuluzi. Bandeko balanzi, tokoba kozala branche na Vom Television. Kasi toyeba ete tosukaka mpe kaka te na kolimbola manaka na biso, totombelaka mpe bongo lisusu na baye bonso oyo basili kobotama mokolo mwa lelo. Totombeli na bino bonso ba mbotama elamu, Walungu Fumu Kimbangu bazala na bino, bapambola mpe babakisela bino oyo esili bongo kozanga okati ya mabota ma bino. Tika totombela mbotama elamu na ya Princesse Tumba Nzinga Kialanda. Ba mbotama elamu na esika bosili bongo kozala, mwana ya tata Kialanda elongo bongo na Nengwa Luzolo Muzika, mokambi ya ba ntekolo na Kimvuka bolingo ya Walongo Fumu Kimbangu. Totombeli na bino ya Princesse Tumba Nzinga Kialanda ba mbotama elamu. Kasi tokoloba nanu mingi te, tokende nanu kuna na regie totala bonzenga iye ya Princesse Tumba Nzinga Kialanda babimisi na mokolo mwa lelo. Tolanda. Lelo motama na yo, lelo motama na yo, lelo motama na yo, lelo motama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Bandeko balanzi, biso na bino touti bongo kolanda to mpe touti bongo kokembela bambotama elamu na ya biso mbasi na ya biso yaya ya Tumba to mpe ya Princesse Tumba Nzinga Kialanda. Bambotama elamu, bozala makasi, mpiko mpe molende ekwa bokozala na bino, bokola, bobota bana, bomona bakoko ya bakoko ya bakoko ya bakokololo na bino. Bosimba nzete, bosimba libende. Bamvula ya mapamboli ekoka bongo konokela bino okati ya bomoi na bino. Lusala lukela, Walongo Fumu Kimbangu akanisela bino na lolenge oyo bosilaki bongo koya na kati ya mokili ya mosuni, pamba te bokokisa oyo ezali lokola etinda oyo boyeli na kati ya mokili ya mosuni. Bandeko balandi, tosukaka pe kaka te na kotombela bongo bambotama elamu, nzoka totia na bino linzaka, tokoki te kokata manaka na biso ya mokolo mwa lelo soki nanu te totali video du jour iye basili kolengela biso na mokolo mwa lelo. Tolanda bongo na sima tokozongela bino. Soki toza na bisengo, kumba sango oyo epai bandeko bayindo banso, tososolaka ete Tata Mokeli azali juste. Soki anokisi mbula na Afrika, akonokisa mpe mbula na Amerika, akonokisa mpe mbula na Europe, mpo apesa bato nyonso mpe mai. Bongo ndenge nini atinda mibikisi epai ya bato mosusu, bongo biso atinda te? Eh, eh. Nani akela biso? Moto akela biso. Bongo nakelaki biso te, akelaki bakoko na matondo. Bandeko na ngai, lelo ezali mokolo oyo tozwa bososoli. Ndenge nanu tolimboleli bino kaka likambo ya langi, couleur, eza na ntina. Mpo lelo soki oke ata Chine, ata oke Europe, ata oke na mboka ba Arabe, soki okuti ba Arabe na ba Arabe, ba Chinois na ba Chinois, mindele na mindele, mais soki omoni kaka mutu mwindu moko, azala Ghanayen, azala Senegalais, azala Tchadien, azala Centrafricain, azala Angolais, azala ata ekolo nini, aza Congolais te, mais soki omoni ye kaka na ye na yo. Soki bomonani kaka, bokoya koyambana te, okoloba te ke namoni ndeko na nga. Eza clair, eza clair. Alors baloposo wana nde nakabolaki yango. Tata Mokeli, totiela bososoli na biso na esika wana. Biso tozali Bayindo, mabele na biso ezali Afrique. Bandeko balanzi, biso na bino touti bongo kolanda Mfumu Kusu Kia Munzala Mpanda na Angola, koko ya suka mboka. Kasi toyeba ete religion ezali universelle te, kasi ezali bongo raciale, pamba te tokomona bongo ba jaune bazali bongo na mobikisi na bango oyo azali bongo kokokana na loposo oyo bango bazali. Tokomona bongo ba rouge, ba blanc, bango mpe bazali na babikisi na bango oyo bazali kokokana na race oyo bango bazali. Mpo na nini kaka na biso Bayindo tokende kosambela ba nzambe to kokumisa nzambe oyo toza na ye ata race moko te? Yango tango bokoya na kati ya religion africain, bokoya kokuta Walongo Fumu Kimbangu na biso, ye nde azali mobikisi na biso. Ezali penza komonana ya solo mpe na miso ete ezali bongo ya solo, pamba te tozali na ye loposo moko. Bango nde bazali bongo ndeko na biso. Oyo toza na bango loposo moko, bayaki mpenza mpo na kolukela biso bonsomi to mpe lobiko na biso. Bango nde bazali molobeli na biso epai ya Tata Mokeli. Mpamba te soki bakotelemisa bongo ba race nyonso na mokili, tokomona ete bakozwa mpe Walongo Mfumu Kimbangu, batelemisi bango wana, mpamba te bango nde bazali bongo ya biso. Bato na bato, ntango bakokende bongo epai ya papa na bango, Bokomona ete biso mpe Bayindo tozangeli Mobikisi te. Tozali mpe na Mobikisi na biso. Nde esengi na biso tomatisa mpe tokembela Walongo Mfumu Kimbangu na biso. Bandeko balanzi, wana touti bongo kolanda mateya Mfumu Kusu Kiambu, Nzala Mpanda na Ngola. Kasi mpo na baye oyo bozwi biso na nsima ya ngonga, boyeba ete lelo ya manaka na biso Bayindo tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 14 na bopemi na biso ya minei na sanza Mvuluzi, Na eleko ya Kianzu na mobu 137. Bandeko balandi, lokola tozali bongo kokoba kosepela na bambotama kolandela bongo manaka ya bapaya na sanza moye tosili bongo kozala na yango ya kobotama ya Walongo Fumu Kimbangu elongo na Nisongi ya Nzila, totombeli bino yambo nanu ba mbotama elamu. Kasi soki bosepelaki bongo lolenge kani manaka na biso ya mokolo ma lelo esili bongo kotambola, boyeba ete moto atambusaki bongo manaka ezali ya bino ndeko Mwanda Bwanga, ebongo na sima ya camera nasungamaki epai ya DT Kwaku elongo na Nengwa Mafuta Nkengi. Nazongisi matondo na grande equipe technique mobimba ya Vuvamu Television mpo na nini lisusu kozongisa matondo na bino nyonso bandeko balandi bozalaki bongo ya mingi mpo na kolanda emission na biso mokolo mwa lelo. Na koloba nini lokola azali bongo kosepela ba mbotama, kasi baye nyonso mpe bozali na posa ya kotombela bongo na Walongo Fumu Kimbangu elongo na Nesongi Nzila ba mbotama elamu, bosala ba video na bino pe bobenga na ba numero ya telephone oyo ezali bongo affiche na se ya bitando ma bino po boyeba lolenge kani manaka mango mazali bongo kotambola. Natombeli na bino ba mbotama elamu pe kenge elamu na mabota. Matondo. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalel'ango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalel'ango.